Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Na bondeli yo na fukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Ezaleli wana. Gommer, gommer, il faut gommer. Kuna chambre pesante. Kino kwa eke wapi? Mimi pina poko bana tungu na yambi bapa yate. Na mbeto pina kasike kwa ikuni zati. Bungu wapi zumuna na teki wapi? Kino kwa tuwe na ngaki tuko bande kuna tikana na wata kutunazana pasi na ngakoteka ngoti na vonda katana mona kaomba souvenir na ngai tikala kaka yango. Boni tongo tongo bozolo ba yomo. Kuba ndiko. Ikamni. Umwe ngabu demi peria iloko itoi na ngati. Mama ni teluka pia. Tana chambre lukanda kwa zamu nene. Kasulu bile kutenga na ndani na divan wata. Ule fatigue salinga wana na servir ngana keko ndana na chambre. Mona muni ngoti. Na kasiki tuwe kuna mbeto na lukulu kuna mbeto ezati. Bino basi. Na bakina yako tala wati. Bino basi desordre. Lobo kotielo ko awa lobo tie kuna siko plan tielo ko zako iba ngote. Luka bien. Tano ko subi wa bisanza. Ngana zo comprendre ti. Tama kambe kumole kana ndako na kumupesa ngana pansi mwaiti. Lobi ya papa ibungi. Surtout ba Soviet mana ngana soutien na ba donc ba biloko nga toilette intime zo bunga ndako. Zo mona tekeza mabe. Quel écart de langage? Biso mbali na kata ndako biloko zo mona. Quel écart de langage? Donc biso mbali na yo biloko zo bunga ndako. Donc cela veut dire que yo zo ko soupçonner ka ngata wi biloko na yo. Biloko ngala somba. C'est comme ça. Pour le biso mbali na ndako zo bunga donc ngata zo biloko zo somba. Donc lokanga na koi elonga la sombe longa kama tsuda teka na ko zombongo. Kitsana mbongo na tengo bato bazo. Non non na liblo ka ndengo na te. Ba liblo ka ndengo na te. Ba iloko ni na mabene. Po sonya ka langage na yo. Mabene na libyo na mbali na kama mabene na biya mbona. Donc lela kila poto na mbali mo ka lokumu pasela ko tina mbongo. Lokona koi do na za suna valeur te. O koi osali buni. Awo la tuna soka lekina nzela na yebi kiyosa na mbongo. Buni mbali nanga. Na la bibi biso to vani biso mbali. Bongo zo mona soka tele biloko zo bunga na ndako. Babiloko kwa baba Soviet mwa mutemu ngozo na mala. Sibone zero kwa liwa mutu. Na sema biloko bapuko watisi puko bapuko na ndako zala te. Kisi na yote mutu moyi. Ezota kiba kisi na tongo na zona ngolezota langa. Bo ekomi suna biloko matemu ngozo na bibo ya sali mabe. Ta mesa. Akasa loko zo lo peut-être bien ngana ko déjeuner ta mesa. Il n'y a rien loko mongote. Taso moni na tongo ndingo na yo yeba kiso moni ndingo na seke loko izate. Tout ça parce que bino basi ko déblier. So bino bala koi moi s'il faut déblier ka. Mobile zo kuluka moi c'est comme ça. So ko pesa ngambo na débrouiller na ko débrouiller. Maman on a tina la poto ça l'économie te. Vous avez une économie. Na zana mbongo be l'économie sito fana kanzala. Babele keba le cadre de langage wana. Et ça lambala suka na yo kayango. Todo zana makamu musunga na zo comprendre yote. To na moni likambo yezo to mukati ngana na lobi poto za biso mbaya katanda. Biloko yezo bungu. Na kebi yo kana biloko na lingi ko sur langage wana te. C'est fini. Et si kaka papa esili kendi na yo. Kwa mtalele mtu nakanda suke loko nina wana zo comprendre suma kama na yote. Biloko mpe esili ni sio na babila mai sina na koteka tokoteka ndio kanalia pina ndako. Oui, entrez. Malamu kema wale. Ona mwana usani. O musama tembele. O maliango. Mwana anazai ko bisa unga bi matembele. Ezaka na vitamine mingi so ye mama ngai matembele na vitamine. Yo ta Leontine kamati nanga. Azalaka muke. Lolo ansuko vimba na vimbi ya nini? Si matembele kana pondo. Bukile pas comment liango. Ça la bonne rythme d'aujourd'hui pas comment va rouler. Bon yo so mona ngoza biloko mabe. Mabele. Ozo yima boli kama ngoni ni boy. Pozo sa matembele. Banda ko bele bazana banda tongo ata mikolo mibale misatu.
ata moi mayo apamba bamba ya moto bameli yango te yo nzamba pamboli yo ozosa mwa matembele oza koyima yima ozosa biloko akolia elo oni kolata susi boye ana ebisaki yo tika susi eza te so bozangi mbongo oyo banda kokanisa na motema na yo te boye eza malamu te mabele mama leki bona ozoloba nuka oloba eske bambongo ngonga tozangi yango kaka lelo makambo naza nango na ndako ya mama leki ezopesanga mpasi nalia kutu nalali te gastrite etungisinga na butu moye te yo ozoka te nazoloba no tika susi mama leki naya na susi ya vi te to susi ya kolia te makambo nazomona na ndako ya moye te mikolo eleki lipapa na ngai ebongi nasombi nalati kutu eumela te akoumela te naye kotala lisusu basouvetement nasukolaki nake nango na chambre ezomonana te lobi wana kuna nalali na divan motu mpe te nayambaki mopaya te bokilono aye na butu wana na servir ye nazongi mpe nalali lisusu ntango namoni mwa lere epusani nalambuki nakoti na chambre nake olala na ntongo nalambuka eloko litoi moko etikali kaka moko nalukiluki ndako momba nazomona te nazokomprendre te soki biloko yango ezobonga ndenge nini soki ezolingwa soki ezokende wapi nazokomprendre te nameki mpe koloba na bokilo ngai tala makambo ngai nazomona na ndako awa biso mbale na ndako me tala biloko ndenge ezobonga ngai atomboki awa lokola soki eloko ningo ngai nazomona epamba mpo azangi mbongo bimiselaka makambo ebele mpe kutu kobima bimi lelo nake kaka na kanda yo kokai mpe kotuna ye te mwana ngai maleki na ngai nalobaki ndeko natuni ye kaka ngai soki amonaki yango yo luka endako mobima ta mosusu bampoko bamemaki yango bakekotisango atala mwa lidusu mamaleki liboso nakanisaki biloko ngo lere bungaki nakasaki kaka bapuku le basouvetement na ngai wana ebungaki nasombaki so ya bapuku wana natiakatiaka ngo na ntongo etalaka nga kaka boye namonaka nanga puku na ndako oyo te so bapuku balimi balekakisi wana bamisuni natiaka te eloko moko namonaka te omosuku otoloba nini mimi ezopesanga mpasi mamaleki yo moko oyiba biloko loka basouvetement wana kobungisa eza malamu te so mpe yo kaka soki nalobi o mama leki alobaka naboyi te mwana nga osambelaka na mikakata nao ndenge ekomi epai na bino malamu tokende nano epai nga mpe nasambelaka bata eloba makambo oyo nyonso ndenge ezoleka ata makambo ya mobali nao malamu tokende oyebi nga epesaka ngai pasi papa azali kosima mbongo eloko mbongo lelo oyo ekima ya koma lokola mwana moke esalaka nga pasi bongo nga nasambelaka te dimanche nakendeki mpe mesi naboyi te mama na nga naboyi te na vie ezalaka nango kaka ndenge wana le mosusu omati le mosusu okiti fo komesanaka makambo nyonso bongo nga nasambelaka te napekisi mpe te mama naboyi ti yo tokendaka epai yo osambelaka me nalingi mpe tokende nano kuna epai na biso mpo antuka mama na biso na mama mosantu na biso nayebi te atala na likambo ndako na bino oyo ponga na kosepela boye te oyo eloko esengeli ebungi nango kaka bongo sikoyo na kokende kuna kaka mpo kaka biloko ebungi yango nakende kuna ata yo moko eza likambo ya biloko ata ebungi te okende kaka bozwaka mwa mapamboli nini oyo mabele ngai na kosepela te yo okoma na vie ya lelo ya ndenge yo ozolekisa sikoyo ya bipendo akufa atiki ngai na bino tobokokunda ngai bongo lelo mosano mbai no penzi ebeba ngai navanda epai nayebi bien ke epai bazoloba verité ngai nalingi tokende esika verité ezali ngai mama leki no nazalaki boye nayebaki kotambola su na sapato nakomai soki nasii mosu na bata ata ekatani nazobamba mpe kobamba metala ntango nake esika liloba ezali ngai oyo namonani mwasi te nakotala na mama leki nga bamakambo wana susu ya kokendeki bipai wana ningaka nanga lisusu yango te eza nzela mabe te mwana nga nakomema na nzela mabe te nakotala nanu mama leki lobi mpe naa na mosala ndenge nazolamba nakotala nanu mikolo na babilamba kosukola lobi wana nakotala nanu so ndenge mosala na biloko ngama biloko ezopesanga mpasi moye te
Esika baninga na ino sobazali. Yo kamata ma yote saya wana si. Ngai mwana oyo mobali nazalaki na poto ye azalaki na kisasa bongo na poto kuna mobali nazotinda bambongo asombi lopango awa mama mwaye naloba kutu eza te lopango wana ezali soki okoti esika ya konyata lopango ndenge ezali ya koluka mobali sikoyo mpe kuna na poto apesi bambongo asombi babiloko nyonso ya ndako ndenge ekoki mobali ayekisasa ntango bayekisasa mama misala ya mobali nyonso ebebi ezala kolia na bango ekomi na pasi mama oyebi mpe awa soki oye molimo ya nzambe ya mokubi emonaka bisika nyonso mai mabombani ata na se ya mabele aza komona nyonso boye nango asilaki koyeba ezali na mama sikoyo yango wana na basouvetement ne mama ekomobunga na kati ya ndako mwana azoluka azomona te sikoyo na eloko ya litoi bijou mpenza mama ebungi yango wana nakendeki pa mwana aza komilelalela mobali mpe mosala eza te yango nayaki nayenga toki nepa nzambe amokubi atalela biso na likambo mama asileki Mama, kamata Bible fungo. Kopesa nayo. Fungo la page nyonso nzambe akolakisa. Mama, yokomi okuti eloko mosusu. Okuti yaka Bible. Tosalaka na eloko mosusu te. Tosalelaka be nzambe nyonso eloba makawa ezibutaki epai na ye moko nzambe wamikobi tondi kolanda lititi te nzete te tozosalela se na bible mpo ye moko azopesa biso nguya oyo na yango mama lobiko ekutaki epai mosusu te kobika na yo ekuta se na kondima na yo ndimela nzambe wamokubi na manso akosenga yo na manso akotinda yo sala koboya te ndimela nzambe wamokubi kodiskite na likambo moko te oyo akosenga na yo wana okozwa lobiko na makambo na yo nyonso na yango mama kana miso po tosenga nzambe na mokubi alakisa eloko nini ezoleka epai na yo nini tokoki kosala mpo kobika na yo nzambe wa mokubi tata ngai mama mosantu oyo lingi ya mingi koleka mosantu mbala misatu naza kobelela yo naza kobelela nguya na yo ya molimo ekita kati na esika oyo nzambe
yo nde moto tindi bamama oyo mpo baya epai na ngai yo moto oyebi makambo nini baye nango yo moto kolakisa ngai eloko nini nakoki kosala mpo na kobika na bango nzambe na mokubi na bengi yo mbala misato nzambe wa mokubi yebisanga makambo nyonso ndenge ezoleka merci nzambe wa mokubi merci nzambe wa mokubi piye allo biloko eza kobunga na ndako wi nzambe wa mokubi wi kili piye na sous-vêtement kilikiti bijou nzambe wa mokubi naza kosenga nguya na olakisa maso matika magie allo mobali na ye allo nzambe naza kosenga na yo eloko nini nakoki kosala mpona kobikisama ya mwana mwasi oyo allo piye kilikiti délivrance Amen. Délivrance. Amen. Piye. Sawa. Sikoyo moni biloko bati musuza kubunga kuna uzokomona bien. Me pantalon nanga ebunga ki awa uzokolobarie. Wana ndio umona kite. Kimya na kongo na nzambe na mokubi. Mama nzambe wa mokubi asili kolakisa nyonso awa. Nango ntina oyo yeli ya olingi koyeba kuna nini biloko na yo za kobunga makambo na yo uti mosika mama mobali na yo azalaki na poto yo ozalaki awa na Kinshasa mobali na yo azalaki na mbongo mingi yo azalaki kotindela yo na mbongo wana azalaki kotindela yo osombaki lopango osombi biloko ya ndako osombi biloko nyonso bozalaki nango besoin ntango mobali na yo kozonga awa na ebandeli bozalaki na mbongo kasi sima na yango mbongo ezalaki kosila moke na mikolo mama mobali na yo aza lisusu na eloko te eske mobali na yo asalaka lisusu mama ezali molimo ya nzambe na mokubi moto eza koyebisa makambo nyonso ezali ngai te emonaki esika nyonso na yango mama mobali na yo asepelaki soki moke te na vi oyo akomi nango ya pasi alingi azongela kaka mbongo wana kasi ye asilaki kobosa na mibeko oyo bapesaki ye na poto pamba te mobali na yo kuna na poto azwaka magie mobali na yo azwaka na poto nde yango wana akomaki na mbongo mingi sikoyo azongi abosani mibeko nyonso bapesaki ye mibeko bapesaki ye lokola abosanaki yango wana milimo oyo wana eza kolanda ye kotungisa ye mpe koya kolimusaka biloko na yo moke na kati ya ndako obungisi biloko ebele mama mosusu okoyebango nsima mama ezali kaka mpo na basous-vêtement te oyo ezobunga ezali kaka mpo na bijou te biloko eza ebele mama mpe mobali na yo azali na besoin alekisa yo asi asinyaki mikanda mama ozali sacrifice po azonga na esika oyo azalaki na yango mama nayebi tozali kobanga mingi kasi kobanga te nzambe na mokubi akobatela yo lokolo so okomi na esika oyo mama na nyonso oyo elobami awa milimo ya mabe oyo ezolanda bino na kati ya ndako mpo yango esila ekima oyo libela na libela mama esengeli te tosala délivrance epai na yo lelo oyo tozoya kosala délivrance na ndako na yo na délivrance mama nkengi olakisa mama nzele makambo nini esengeli mpona kosala délivrance ya mwana na ye ozalaki na tembe mpo to akokoma na esika oyo sikoyo omoni nzambe wa mokubi ndenge abimisi verité omoni sikoyo mama nzela ya nzambe ezalaka mpasi mpona kolanda olobiko na yo ezali awa milimo wana efo etungisa yo mpo komawa te bakotia mikakatano mpo koma te kasi na ntango esili kokomawa mama ndima te nyonso esili mpo na yo mpasi na yo esili mama mpona kosala délivrance soki esili okolanda carême ya sanza mobimba na sanza wana mobimba ezali na mibeko oyo nzambe wa mokubi atindi mpo olanda mibeko yango ezali boye
ekolongwa biso awa tokei na ndako na bino toye kosala délivrance na ndako kobanda ntango wana soki tosukoli yo bokosukola lisusu te bokobanda kosukola se 2 fois par semaine na poso moko mbala mibale emai wana kosukola il faut utaka kaka awa soki oye kozwa te mai wana esili kosukola mai mosusu te kosala maquillage te kolata bilamba ya kitoko te kolata bijou te sapatu kolataka te lataka ba mama nkengi oyo ya se wana bama papa mama kolongwa na yo awa ozokende kokabwana na yo na mobali bandi kaka lelo oyo elingi koloba teke libala na bino ekufi kasi soki mobali na yo alali na chambre yo olali na salon soki mobali alali na salon yo olali na chambre nakanisi oza mokolo oyebi likambo nini alingi koloba il faut ozala pure na periode nyonso oyo ya kare mobali nakanisi eza mpasi mingi soki balobi na yo ke mobali na yo azwaki magie me ezali sembo mpo nzambe na mokubi akosaka te yango mama telema topambola nzela mpona bozongi nzambe na mokubi ozali na nguya nyonso oyebaki ete bamama oyo bakoya awa osili koloba kati na ngai eloko oyo nakoki kosala mpona bango makambo nini ezali na kati ya mwana mwasi oyo na yango nzambe na mokubi ngonga na bango ekoki mpona kozonga pambola nzela pambola ndako oyo bango bazokende kino ntango tokokoma mpo délivrance na ye eleka malamu merci mingi nzambe wa mokubi Songo lata sapato ya mpona kozonga ndako toza koya na nsima esa bino ntango kosomba biloko wana mpenki donc sikoyo mai babanda kosokola banda kouta awa nga nafutaka mbongo azali ozwaka mai okoni kosokolaka bato epai mosusu pona epai na bango bakompi eza te mpona nini osalaka nga boye soki mpe nazosala misala ofani mpe na nsima te ili ufanda kaka wana lokola osepelaka na yo na losambo te ofandi na nsima te sonzo nasepelaki oyo nyonso otangi na bible wana soki nalobi pesaka verse opesaka yo mpe ezalaka nano mpe mpona nini koderangina ndenge wana derangema te pesa moninga no mwasi punition wa chocolat te tu trouves ça normal eza na bible wana soki opesaka verse opesaka yango etali yo oyo nzambe aza koyebisanga yo oyebi yango mpo bayebisi yo makambo apatalo na ngai te ayebisa mpe yo mpo oza na kondima te ozondima te sikoya kolakisa makambo no ndenge nini bango baye sikoyo omoni oyo elekaki sikoyo ya ngai tovai na kati ya ndako naza na kondima te mama bolingo oyebisa bato oyo baza na nsima kuna mpo bazela priere ya pokwa bango nyonso mpo tozwa ntango ya kokende kuna epai ya mama mabele sikoyo kobima lisusu na depuis tongoli menanata ti te osalangaka mwa tinaka toute la journée bosambeli na butu lisusu bino lisusu jusqu'à 3h du matin oza kosala makelele yawo oza kodérange mpe bato baza na quartier ta bato za mongo kaka na pamba namoni nzala moto ezosala lelo eza tapage nocturne eza tika tapage nocturne kaka fo beta musiki na bar bino mosusu bataka makelele eza tapage nocturne te tokosala elo ti avant okende po makambo esili ata yesu yango ntango bandi koteya me ayebi ke bato baza na nzala pesi liboso biloko ya kolia apres bandi koteya bango bino non tia makelele bokoyeba banzembo awa ngai na maladi na ngai Thank you.
Mukubi Kitisa ya malamu Mukubi Bengala milimo mabe Mukubi Kitisa ya malamu Mukubi Bengala milimo mabe Kitisa ya malamu Mukubi Bengala milimo mabe Kitisa ya malamu Mukubi Bengala milimo mabe Kitisa Zambe na mukubi zambe na nguya yo mtotindi ngai awa unakani mosantu mbala misatu mosantu nzambe wa mukubi yako sala deliverance nakati ya ndako yo na nguya na otindi ngai awa nzambe tikate milimo nyosho ya mabende ngesi liko kende kwa zonga lisusute na yango na kopesa mama mabende na mama nkengi baba kenda ko sukola ye deliverance oyo ko sala na kikoso ozala na bango elongo merci nzambe na mukubi bozokende na bango ozokende sukola na ekoso mais avant okende opesi epai na ye nyonso mpo omoni biloko wana eza biloko ezwami na magie eza milimo mabe mais epai na ye aza mama mosantu ekosala eloko moko te yambo te tokende kuna kotika ye mama na kikoso malamu tokumisa nzambe na mokubi mpo ye alingi bakumisa ye babinela ye mpo délivrance esalami libela na libela milimo mabe ekimi libela na libela mama osili kobikisama ya ye nzambe wa mukubi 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 ya ye nzambe mama sasumuka ya ye nzambe wa mukubi kata nzembo nzambe wa mukubi alingaka ale mama bele toke sasumuka mama bele sasumuka merci Nzambe merci papa mbote mama nga mukolo ndako vuma ndenge osali boye osali malamu papa ezali ngai te mutu naza kosolola na yo ezali ngai te mutu nakoti na kati ya esika oyo ezali puissance ya nzambe na mokubi mutu etindi ngai awa oza komona ngai awa nazali mosantu mbala misato mosantu batindi ngai kotinda na nzambe wa mokubi oyo azali na nguya nyonso papa nazali na mingi mpona koloba na yo ndako na yo esili kobeba nzoto na yo esili kobeba papa merci nzambe wa mokubi merci esili kobeba na nini papa namoni ozali na motema likolo ozali na kanda basilikaka na nzambe na mokubi ata moke te papa nasengi na yo komi epai na ngai pamba te ozali makambo mingi naza koyoka yo mawa papa ozali naza komona yo bozali bato mibale oyo ezali nga nazaka ngamo te mibale wapi nasima na moto aza te nazaka ngamo te papa oyo ezali yo oyo azali awa atelemeli yo ezali liwa ozali yo na liwa ya wapi susu liwa ya wapi kasi moko papa na yango nzambe na mokubi atindi ngai epai na yo mpona kosala yo barévélation mpe kosalisa yo kosala badélivrance nasali délivrance kati na ndako na yo mpona mwasi na yo kasi nzambe atindi ngai nasala délivrance epai na yo moko na nzoto na yo osengeli tobelema epai mama mosantu na ndako na yo mpenza mpo basala yo délivrance papa ezali makambo osali na poto osali makambo mingi na poto papa papa merci nzambe wa mokubi merci papa merci nzambe na mokubi moto ozali na nguya nyonso papa sanza nakanisi ozalaki na poto ozwaki mbongo mingi kasi mbongo wana ozwaki yango na ndenge ya malamu te papa nazalaki na yo elongo te na poto kasi nzambe wa mokubi azalaki na yo mpe asili koloba kati na ngai ete ngonga ekoki mpo ete ondimela ye otika mabe nyonso otika makambo olingi kopesa mwasi na yo azala sacrifice
papa makambo ezali mingi mpona koloba na yo kasi belema ndenge nauti koloba na ndako na ngai osenga mwasi na yo adresse ya ndako na ngai mpo oya tosala délivrance mpona yo mama namona koyi koyaka lelo papa ntango nyonso okoki koya nasilisaka misala na 18h. À 18h. Ndimi nakokoma. Merci Nzambe na mukubi, merci Nzambe na mukubi. Merci Nzambe na mukubi, merci Nzambe. Papa Sanza, Nzambe na mukubi aza kotuna yo. Soki otiki magie libela na libela. Natiki magie libela. Papa Sanza, Nzambe na mukubi aza kotuna yo. Soki otiki banzela nyonso ya mabe. Natiki banzela nyonso ya mabe libela. Papa Sanza, Nzambe na mukubi aza kotuna yo. Soki okosakrifie lisusu mwasi na yo te. Nakosakrifie lisusu ye te. Papa Sanza, zongela mbala misatu. Natiki mabe nyonso. Pe nandimeli Nzambe wa mukubi libela na libela. Nandimeli Nzambe na ngai. Nandimeli Nzambe na ngai. Nandimeli Nzambe na ngai. Merci, merci Nzambe na mukubi, merci Nzambe na mukubi. Ça y est, on a la kitchen. Papa Sanza. Mama Santo. Oluti musike hein? Olale pungi. Tosala na yo ngeli mingi, mingi penza. Oyebi siko zalaki? Nayebi. Oyebi siko muti? Nayebi. Papa Sanza, so oki koyebisa biso makambo nini outi komona. Oh. Mama Santo. Naloti ke nakomi na mboka moko bato nyonso balati bilamba ya pembe. Tango bamoni ngai bayambi ngai bango nyonso basaleli ngai feti balobi na nga boye lokola okomi na mboka na biso yo okomi moto na biso place yo outi mosika mais pas ozali kokende ezali pembeni tosukoki wana. Merci Nzambe na mukubi. Papa Sanza, mboka wana omonaki ezali mboka mosusu te, ezali mboka ya bana Nzambe. Lokola awe esika yo okomi ezali mboka ya bana Nzambe. Nzambe asili kolakisa yo Nzambe na mukubi alakisi yo te esika na yo yango oyo mboka na yo yango oyo okolongwa awa soki mokolo moko te otikali awa na mboka libela libela ozala mosantu ozala mwana ya Nzambe. Papa Sanza, esika oyo ye lokola yo kokoma awa Nzambe asili kolakisa yo kozwi délivrance ya libela na libela lokola yo kokutana na mama mosantu lokola ngai oyo apesa nguya nyonso na mokili oyo azali na lisumu ata moko te na mokili. Papa tozali mingi te na mokili oyo moto azanga lisumu mpe asololaka na Nzambe na mukubi ntango nyonso azwaka message ya Nzambe na mukubi ntango nyonso. Papa tozali mingi te mpe bozali mingi te mpona kozwa lobiko lokola yo na ndenge osili kobelema pembeni na ngai awa yango. Papa tokomisi Nzambe wa mukubi ya solo mama mosantu nandimeli Nzambe na ngai po na mikolo mbale na sambeli awo pe na mokolo namonaki na ndako na ngai okonosala délivrance pa mwasi na ngai namoni vraiment changement monene. Merci Nzambe wa mukubi. Nakomi na paix du cœur, l'esprit na ngai komi calme. Merci Nzambe wa mukubi. Même mwasi ya mami wata on azalaka na ye atiki kolanda ngai
Merci. Merci Nzambe. Merci Maman Santo. Maman Kengi. Vraiment na manso bosali pona ngai. Na yibite cadeau na ko pesa bino. Pona sepelisa bino. Papa ezali cadeau pona Maman Santo te, pona Maman Kengi te, kasi soko kanisi cadeau ekozala pona Nzambe wa Mokubi. Kasi lokola nazalaka na lopango na nga moko nasomba mpe natonga ndako mwasi na ngai yebi yango te nakoteka yango comme ça so nazwi mbongo nakopesa bino mpona sepelisa bino na manso mosali mpo na ngai tuma merci mingi. Merci Nzambe na Mokubi aspesi merci mingi mpe apamboli yo lisusu mpona likanisi yo na malamu. Mama Kengi tokende papa toza koyena kambo te mama. C'est bien. Non, ça, je ne marche pas. Oui, il y a des clients, ceux qui sont clients, il y a des milangi na bango. Ceux qui moi ils allaient na mai na kat, na milangi na gaite. Ça ne coûte pas cher. Beaucoup de na wenza gamelwa na bosombia. Zongi sa mulangi na ko sanga explication mususu. Maman Kengi, kamata mai wana balola, ozongi sa mulangi na yaka na mulangi. Bino pesa mai na bazo mususu. Pas possible. Kimia na kombo ya Nzambe na Mokubi. Sikuma yango pe pesa kabango na yebi to soki bote pesa kango. Ko zo na pompi opesi bakende komela. Mapambo dina Nzambe wa Mokubi eleki microbe nyonso. Papa Sanza akanisi musala na yopo na lelo sili. Ndenge na lobaki na one bandeli ya musala yete okosala karem. Periode nyonso yo kosala karem wana papa. Mulangi ya mai oyo ezali mulangi ya mai moko oyo ezali mosantu. Mai wana yango wana kako kobanda komela. Soki mai wana esili oye kozwa mususu awa. Soki awa mai ezali te oye kozwa mai awa te papa okosukola okomela pe mai wana te. Kosukola na yo pe okosukola kaka mai oyo eza na kati ya mulangi wana oyo euti awa. Soki pe mai wana esili awa pe oye kozwa mai te kosukola te papa kubanga moi te mulunge te. Papa Sanza ezali mibeko Nzambe na Mokubi aza kopesa po tozwa délivrance ya libela na libela. Papa ekozonga yo na ndaku yo na mama bokoki kofanda lisusu esika moko te. Nakanisi papa uza mokolo mpona koyeba likambo na lingi na loba. Papa mibeko ya misa tunamoni ke ekotungisa yo mingi kasi Nzambe na Mokubi akozwa solution. Ekozonga yo na ndako papa okoki lisusu kolia te biloko oyo elambami na maboko ya mwana mwasi. Ezala ta mwasi na yo to ndeko na yo akoki kolambela yo te. Nzambe na Mokubi ye moko akotindela yo mama mususu oyo akoya kosalela yo misala na ndaku pe kolambela yo na periode nyonso ya carême. Po Nzambe na Mokubi mutu ayebi mwasi nini azali pur lokola ngai azala mosantu azanga lisumu ata moko. Papa ezali pasi na mokili opo mona mutu azangi lisumu lokola ngai na telemi awa nazali na lisumu ata moko te. Yango Nzambe akotindela yo mwasi mususu akozala lokola ngai kaka oyo ya kopona akoya kolambela yo po délivrance na yo eleka malamu. Na kanisi papa toyokani otelema po topambola nzela. Papa tele kobosa na mai busana. Namoni lokolo lingo bebisila ngai musala na ngai. Ezali kobebisa mosala te. Eloko moko nalandi awa nayaki na chambre naza koyoka alobi ateka lopango apesa bino mbongo mpona mosala oyo bosali mpona ye ibo yebisa ye oli ateka lopango apesa bino lopango wana
comme ça bosali l'église na bino mais ngana kopesa bino horaire tapesa bino lupango c'est mec là mon boy zo mona te ko zo déranger biso na musala to zo sala mati semeki makamba mulangi basoma ka milangi na bango osolo bito yoki avide kupira kule yakite aboye kopesa ngai mbongo sonzo na kosombe na bakosombela ngai lupango atandele nzambe ya mukubi akosunga ngai bakopesa ngai ata tere apamba na kosambela ata libanda likambo te yo vraiment nini atika bino comme ça Voilà, c'est monté. Ma sœur, vous comprenez que moi biloko nyonso oyo ozalaki nango ezalaki na tango bino bozalaki na babiloko mbongo na bino ya magie mbongo ya biloko ya mabe mobali na someki yo oza na nguya moko te ya kisoko bombi biloko wana obanda kobunda na milimu wana mabe donc biloko eza na milimu moko ya mabe yo osomba nde biloko ya sika ozomona na ntango sikoyo ta mosusu soki nzambe apamboli bino nsima nde osombi biloko wana nde moto ozala pire oyo nyonso ya pire so tozwi mosusu mpe tokabolaka esa leloko te Pasteur, alléluia. Amen. Qui va la commande à Jésus? Vraiment, vraiment. Sérieusement, on les a pas cités. On a salaka 6 mois. Yo kutu nani mamu santa pesio 1 mois pam. Nga salaka 6 mois na yebisio pona komandenge na komi boy. Ebe po ko mepe musanto. Eza problème. Oui, c'est ça qu'on a ba makambo bino bozaki na ngonyo so wane lo mais po ko musanto. Ah salaka 6 mois. Na salaka 6 mois ma sœur. Na esengo. Alléluia. Kolo nzambe ya longi etumba. Umisa ye na esengo. Alléluia. Kolo nzambe ya longi etumba. Kolo ya longi etumba. Les frères sont allés à solo. Mes frères, si vous avez une délivrance, ils allaient à solo. Mais comme nous sommes allés à solo, pour nous avons un coubi, mais nous allons à la bâtard à été mété. Na liga kina tia te mena muri ke délivrance parce que les allés penda ya solo. Ah, kozala yango wana pe. Okoya kozwa pa mele moko vraiment ya suka. Na tembete na makaka. 48 heures nazo kina matadi. Ko de donner biloko na ngai. Chérie ya solo? Ya solo ko? Nobel nanga bandeko ya solo wana? Sir na ya bayeke. Masel na yambeli. Sir na bosani te. Ozo bosa na kalere nyoso matela. Ozo la pembeni ya frère. Na bosani. Ozo bosa. Sir limbisako. Nzamba limbisako. Mambo santu. Na koma na mambo santu ndenge nini? Problème ezati me oyebi kovana mambo santu ezala kaka. Ozo koyezo so sala ko. Ozo rendez-vous. Nde omoni ye. Pour le moment, le rendez-vous ezate. Moi au monde a ezate frère. C'est pas dans le petit frère. La si la bonne la pas la bonne si vous après sur les réseaux ça la pinza nous avons beaucoup de zamu na c'est violé c'est terrible en tout cas c'est terrible parce que là nous faisons pour les là aux zolo bao voilà on a boyé ba sacrifice yango yango kaka mike ndenge zo sala wana ndenge penza ba mukubi azo pesa bino le tire de beaucoup n'était ah la possède ma soeur au moins nous on a ça vraiment soeur n'évitez dans ce moment là matali kolo pour les sengo aïe en tout cas je ça la bande ko basikoyo azo sala ko frère nzamba mukubi azanzambe ya solo ozomona ndenge ezaleli wana il faut
mitoka makasi surtout bagene oyo bapesi bino wana carême wana masere komeka kobebisa te okomona bikamuseli nini nzambe amokuta kosalela bino mosala na mesa radio cassette pe kufa melodi ba chanson religieuse ayo toka lero yo vraiment tout cas banzebo oyo biso mpe kuna esi ebimi nango okomona misala nyonso ekokende kaka na ndenge ya bi. Merci ma soeur. Ma soeur, obosana. Seri. Nzambe alibisa kaka bandeko nazobosana. Nzela masana ochelo biloko. Frère okoko banda kolia. Non ma soeur ngali servir ngai. Frère, problème eza. Ko biloko ezala béni, ngali servir ngai. Bon, c'est na servir frère. Frère, il faut continuer na mabondeli makasi. Nzambe na biso ezali nzambe teze. Na kotika te. Na kotika. Ona mon expérience. ozomona sikoyo ke na mikolo moke oyo nzambe asalisi nzambe mokubi asalisi frère sikoyo misala na efungwami ye masere makambo nyonso ekouta nde epai na ye pesanga priere makambo ezokana biso yosere nayo mpe ndenge ozosunga biso na mabondeli seigneur epakola apambola yo kaka te omoni na ntango moko boyenga mpo nga nazalaka esika moko te me yo moko oyebisanga ke bon ma sœur bon appétit d'avance hein merci merci donc c'est oui que eloko nyonso oyo kozala nango besoin mpona kosenga pas frère il faut y passer par ngai na mikolo nyonso oyo kozala kati na never ozo comprendre donc ezala ta mbongo soki olingi osenga ye oyebisi ngai na koyebisa frère akopesa nalengeka nayebisi lokola lobi makambo nebonge bazokende matali serelinga mpenza natikali awa elamba okuti bamaleki monzele moto akabelaki nga natikali kaka boye ndenge molimo biloko nyonso wana ekende nakozwa ngai mpe nasalaka choix bien soki frère apesinga mbongo na kokende osomela bilamba problème ezala eloko na ngai nayebisika bon appétit merci bobanga te biloko opesanga na korespecte yango sere eloko moko nazomona sikoyo etikali 4 ye atikali na 4 jour te mpona nevel na ye kasi te moko ndenge azokende matadi wana bomoninga mwana moke nakorespecte biloko opesaki ngai kobanga eloko moko te nga nayebi yo yo ozalaka makambo nyonso lokola mbongo eyalaki te ozalaka bien soki mbongo eye nga nayebi motu na ndenge nzambe ya mokubi azosalisa frère boye yokanisi frère aza mwana moke akende kaka kobebisa mikila ndenge wana nayebi motu na nga te tobale to baningi banda bomwana nayebi bakaratere na ye sere ndenge molimo elobaki ke biloko lela kolamba ifo ezala biloko mo motu moko aza mosantu ozomona ke kolamba kuna na bahotel bato ya ndenge na ndenge makambo ya ndenge na ndenge ata yo moko kotia makanisi ya mabe te mpona frère frère aza mokolo ndenge aza wana soki akei ayebi ndenge ya kobatela mikila na ye mpo na 4 jours oyo etikali ndenge naloba ya sere soki par exemple nasengi nzela na molimo epa bama mosantu ke oyo akompagne na voyage wana mpo lokola etikali 4 jours lokola moto asimbaki okomisa kaka ntina suka eza mabe ozala badoute ko seri yo moko olobi yango bien olobi yango mpenza osenga nzela na molimo omoni ngai déplacement na ngai nyonso place nyonso ngai na kokendela ete bandako ya bandimi na biso nyonso mpona koma na esika wana ifo molimo elobi soki molimo elobi te nango kosala déplacement moko na ndenge na ngai te to na ndenge ya mama mosantu akende koloba na ngai kekende na place boye kaka soki molimo elobi soki molimo elobi nde nasali déplacement na o wana sikoyo ifo nakende lisusu epa mama mosantu atuna molimo soki alobi ke na accompagne frère na matadi wana nakokende mais soki molimo elobi te en tout cas moyen te faire en tout cas chéri nga namoni ndenge wana omoni teke eza bie bokende kaka na ye basonga amoni ndenge olobi oza na raison mona mama mosantu otuna ye so abi tokenda yo y a pas de problème tokenda biso wana mpe olambelaka ye ti makambo nyonso esila nango kaka mpo omoni soki ake kuna nde mosaki kobebisa lisusu kobandela lisusu makambo omona makambo nyonso eya kobeba lisusu mona kobebisaka komona ngo lourd lourd ngam tokomi délivrer mpe na ndenge ya mabe te wana so tosilisi kolia sereke nani komona mama mosantu atuna nani nyonso ekodépendre kaka na molimo masere ekodépendre na ngai te antuka nzambe azosala mpenza Laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, Banzela wana, laissez tomber, Izaleli wana.
nabondeli yo nafukami ye laissez tomber banzela wana laissez tomber ezaleli wana gome il faut gome bafoti nyonso ya yo osala laissez tomber banzela wana laissez tomber ezaleli wana. Laissez tomber, banzela wana, laissez tomber, banzela wana, laissez tomber, ezaleli wana, nabondeli yo nafukami ye, laissez tomber, banzela wana, laissez tomber, ezaleli wana, gome il faut gome bafoti nyonso ya yo osala laissez tomber banzela wana laissez tomber ezaleli wana. Nous sommes ici à Angély au Dancing Club Escar. Nous vendons par week-end plus de 600 bouteilles Primus. On peut tout dire, mais la prémisse est différente. C'est autre chose. C'est la prémisse ou rien. Nauti na bumba, na ye, na yoki, na meki, mana primis ekeseni. Malafuma meni ndwing. Kanji primis. Non, kimweni kuformili yoyo ne kweba bakiri yawe ne mudama mengi ndwini. Kilini tanga mungumu kanji no. Primis kimakinkaka. Mudamu formili yo kizeko kwetu ugiri. Chele wetu. Bwa primis mala papua. Bwa primis jengelu pachochi. Bwa primis mulolo wakaya. La prémisse, il n'y a qu'autre chose à dire. Il n'y a que plaisir. Autre chose pour nos prémices. Elonge koki na oko kokana. Me makanisi eza yango te. Prémisse ezali ka moko. Eloba lutumba prémisse ezali ka prémisse. Kolanda likolo enveloppe te tala na kati enveloppe oyo bakeza yango be yango te. Prémisse elingama. Batika. Watoto wa mama, wandugu wa Feizi, Primus inapishana sana. Bobo manga te na ndenge na pona oyo anga famille po ya biso bana njili soki oyo te wapi lisusu. Primus eza eloko mosusu loko na pona yango kaka Primus ya. Mukubinanga mabele bo mana muke mabaleki ozo sola nanza mwa mukubi te nako tanga na ngaka bibi na sola kina ina tongo lukana bima ite tongo mubima na ika kusola na ya ona vandi ngabe ko pe bele bo na kono tala mwana wa boni mari ko fekna ngako tuno kutrika bona kanisa ngo lelo nayo ko kaka bana tukende kuna kaka nzambe wa mukubi ye nzambe wakomone mukubi ngako tunayebi mali yoyi batindingini yo mto umeli kuna bongo ye batina mukubi wana te yo yako memsanga lisumo obetsa mama bako ya pama na bibi tam na ndime na zokene kuna na oki maamu santo bato pe na ndime na kuta ikuna bazoba nzambe wa mukubi tulandika ati uyo tuna explication nango te
Bongo na yo kwa ngaba ba nzambe wa mukubi na katika mukubi yango to kumwa nzambe to ndenge. Yana bakina tuna yo tingena bosa na kashaka paso ya. Wana pe anga na eba na ngate pe. Na ibuka ndenge baloba kunya ngona pe baloba so ke siko kutuba bina lokolo mo. Yo pe landa ka ikono wana. Boni bino. Biso zaka mwa muke. Kaka yesu peso sala kama tatu lina ye bokilo na yo. Kaka mkwana uti mwiba démarche na ye tango ba délivrance na ye c'est et comme il peut mener aussi les kali kala mikolo mini na lobati tango basala ke délivrance pa mama musata pese ba neven na ye silo etikali 4 jours akende ka kotala ba mikanene miso atikaki na musako makaka kono ba yebisi masu eso ya biloko no ezoya nzambo amukubi ozwa lokumu mama santu nzambo amukubi makomele bika kasikoyo mabele yo kaka nzambe azolo kumbi yo kolbe mukubi ngo ebini utina na ngoti yo mama santo alobaki na nini likambo atembete ati tembete mama leki wani yali kamba tembete na kutuna sikoyo awa nzambe amukubi asali kati ya mobali na yote yo loba nanu mpenza nani mpenza apamboli mobali no nzambe amukubi te okukumisa ye te okozongisa matondi te Bongo na zina lobiri na kumisi te mama leki na zolo wapeka na bige yezo osala misala na ye bongo na lobi mabe nzambe amukubi asali yango bakendeki akeinga na lobi te lokola etikali mikolo minei po asilisa neven na ye ye azaka makambo mingi ya matata bokilo na azaka soki akina mbongo ata na poto nasala ye mama leki soki ka mbongo ye abatelefone ye na ndako batelefone kotelefone ye basi ndenge na ndenge makambo ndenge na ndenge na lobi te lokola ekomi mikolo minei boye akobebisa susu mabondeli na ye na lobi bakende na mama kengi bakena ye na ipo mwina ba hotel wana kolia biloko mulime boya ike ale biloko bato mususu balambi lokwa mutasimba ki yasimbe kaka tina suka yangana ba voyage ke bakena ye bakene ki banda lobi na poko kozana obanga te lokwa bakena mama kengi wana na nzambe wa mukubi azana na mobali no pembeni we mama kengi ana zama santu wa yipasa la musantu lisusu bongo yo ibate bongo musantu ngende zani Esho bazana masumu tende bazana tali sumu. Ndenge mama wana pesa lima mama. Yekas. Yo kanisi pamba. Epo bana mulimo bana nguya. Ne bazana kozana ko donc écoute lokwa ba kei bakozala bien akolambela ye bien po ya kozala tango nyusko sola na nzama mukubi akolobake kengela ye akende boye nzela ngo kende boye kozwa biloko yo kende na nzela mo. Tukana zuko nozungisa matondi penza ndaka nzambe. Mama leki mama kama weza pasi Webi na ibeki na goku mati ba poso nizo nza umona kaka ngabi eko pe bana ngokaka. Mama leki atayo moko sukula mbali bali na poso moko biso basi penzo biki za pasi. Ndio na butu na zola la penti kaka na nzoto yemo biso basi sino makamu na biso wana biso dogo na elewa mikolo yo alezi te mama leki moyete penza. Bon yo da pesa ko kala mikolo bo ndi boîte. Sanza mubimba sanza bongo ngai ngapesa na sanza mibali elisa mai okozwa kaka epai na ye mikolo wana epai na bango mai ekanga mai eza te bon na makambo na biso lisusu nayebi biso moye te epai eposa na kufa moyebi sikoyo ndenge wana ozomona bazabolo bamilimo mabe nyonso ezokima ezolongwa nakanga kaka motema nakoma na suka bamaleki moye te komeka kobebisa te kobosana nde mamaleki mwana namiso nake na pompe nasina zwi mai na katini neti kaka motema ezo nzambe natiki mai wana kaka ndenge wana ndenge nazolinga kutu bapaya na ndako te kaka yolo wana yambi yo boye ekomi kala miso nakangi ndako nanga na pala te kaka nazotanga na ngai nalali kaka bana banaza te po moye te kobosana elekinga zala anoka na kata chambre wana ozwi kaka bible nozosola nzambe amukubi nao yoka makasi na ventilateur na yo eza opeso mopepe mamaleki oyebi te na molongi ventilateur ekomaka susuki ndenge naye moto sokoyi te nzoto ekomi kaka lisusu wana kuta erreur mamaleki wana pete ozosala mabe te oyeba malamu soki mobali no aye bobosana te bokamata mwa koli na bango botina bongo mpesa nzambe wa mukubi ye malamu amosantu asalaka te mobali nde nde omonanga na asalaka te baliaka kaka nzambe wa mukubi moto asungaka bango biso moto akopesa nzambe ya mukubi opesi bango ndenge natuni kuti mokolo ya lituke ndenge wana ya liboso wana nde mobali na ye oyo mobali yango asalaka nini o mobali na ye azalaki na pasi azalaki mpenza
kovanda te kolamuka te chance nzambe wa mokubi asali ya solo wana ponga ningaka na tunu menga lobi kotuna pe mutu kaka banga bina kotuna kwata sini nzambe wa mokubi basali kati neme mobali yango mpe eloko moko azalaka na kondima te ye mutu avandi pembeni ya mama santo so mpe azalaka kondima makasi lipamboli monene mbeki te kanisa azali kotambola te akomi kovanda akomi kotelema akomi kotambola me soki asimbi monoko awa nzambe amokubi alembisaka ye kaka omoni eza mpe ye te eza kaka basatan na baninga kaka koluka kobebisa esika bana ya nzambe amokubi bale tokoba kaka mamaleki oko etikali mpe mikolo moke moye nasala lisu eza te nakei na lwa koleka mpe napesa mpe ye mbote kobosana te kobosana koli te oyebisa bango mpe bake na bango basi bakendeki na bango Oui, entrez. Boni mu. Mais moi madame. Vanda ko. Vanda ko baba. Fanda tu tokanga miso anto bibi Nzambe na mokubi tata yo ntotindi ngai na esika oyo ngai nazali instrument ya pamba kasi liloba nyonso na koloba awa ezala yo moko ozali kati na ngai ndenge ezalaki koya kolakisa ngai na ndako obimisa nyonso sika oyo tika ete mama mabele azala dispose mpona koyamba liloba na yo mpe andimela yango na solosolo asala discussion te merci nzambe na mokubi boni bato bakendeki matali bakendeki na bango kaka bisumana nazwi suite na bango te me ngai namoni bango bien baza na bango malamu natonika mpona kotuna voyage ezalaki malamu atako banzela yango nyonso ebebi me bana na nzambe na mokubi ye moko azobatela bango siti lokola bakendeki na mama nkengi baza malamu séjour mpe eza bien bakozonga na bango mpe malamu ezali esengo mingi mama nakanisi oyebi te ngai kuna misala ezelaka nga mingi soki nayaki awa nazwaki message epai ya nzambe oyebi mama mabele libala ezali likabo ya nzambe eutaka epai ya nzambe ezali mokano na ye moko mabala mingi mama papa ozoloba na nga te mpo na moni azotianga boye te eza azalaka bomo mama mabala mingi ezali awa na mboka oyo ezali mabala ya solosolo te kasi ezali mabala ya lokuta basi mingi bafandi na bandako ya mibali bazali miyibi ya mabala mabala wana ezali ya bango te bakolo mabala bazotelengana babandi kokota na bandako ya banganga mpona koluka mabala na bango ezali te nzokande miyibi bakota na kati ya bandako ya mibali bakonzi oza komona mwasi na kati ya ndako ya mokonzi mwasi na kati ya ndako ya moto ya mbongo libala wana ezali ya ye te basali pillage ya mabala bakolo mabala bazoluka yango na banganga na baeglise epai na epai kotelengana me mama nzambe azosala misala mpe nsima ya mikolo komona moto na libala na ye mingi bakolongwa na bandako ya mabala bakozala libanda mpe mingi oyo bazali libanda bakokota na kati ya bandako wana barekipere mabala na bango na yango mama ezalaki exemple napesaki soki nayaki awa nazwaki message eutaki epai ya nzambe na mokubi alobi na ngai ete libala oyo mama mabele afandi ezali libala na ye soki moke te soki babalanaki na papa sanza ezali hasard moko kaka oyo esalaki ete bakutana mpe baya kofanda ndako moko libala wana ezali ya ye te mama na milelaki mingi kanisaki boyaki na mobali sikoyo soki nalobi na bino encore bino bajeune couple bondimaka na bino te naya koyebisa yo sango ya boye
eza pasi nasali bajeune mpona tuna nzambe na mokubi nani mobali oyo akoki na mama mabele lakisa ngai poso mobimba nazosala jeune nzambe ayekolakisa ngai alobi mobali oyo akoki na ye ezali tatu kanwai memeo yango wana nalobaki nzambe atindi ngai epai na yo mpona ya koyebisa yo mama osilisi nkumu na ngai te mama kanwai shambo ye chibi chabu amulembelela silisi mama place wana comprendre te kana kende kosambela ndenge nayaki mama leki amemenga kuna na priere mpona makambo ezalaki na ngai ndenge molimo elobaki ke mobali na ngai biloko ezalaki kobunga mobali na ngai asimbaki biloko bonaye kosambela nzambe mpe asali nga délivrance bon nzambe mpe alakeli nga ke makambo na ngai kobonga ya mobali na ngai mpe namoni mpe abandi mpe kobonga mobali na ngai mpe alandi nga na nsima mpo na priere nzambe mpe asali matata oleli na kati na biso mosikoyo ye moko kaka nzambe wana babaki yesu ayaki mpona bato ya mabe ata mobali na ngai ndenge asalaki mabe asimbaki bakisi mpo aboma ngai yesu akoki kolimbisa ye bongo lelo ekoma lisusu oke ngai nakabola na mobali na ngai wana mpo alakisi nga soki mobali moko soki tatu nini olobi wana bo nayebi ata likambo yango te ni ebandeli nasuka nazokomprendre place wana te ye moto yango soki kanywa wana azalaka wana mama nzambe batielaka ye tembe te atako alimbisaka kasi soki esika ezali mabe akolongola yo wana tatu kanwa yo oza kotuna ngai ye azali pembeni nakanisi oyoki kombo na ye nyonso ata yo moko mama kanwa ye shambo ye chibi chabo wamulembelela matukulu balikamba somo boye ata yo moko mama nasali na mbongo na ngai yawo mama nzambe atindaki message oyo pamba te amonaki komilela na yo bapasi omoni bando botami koniokwama ya solo ozwi mbongo ozalaki na mbongo mobali azalaki na poto me ozalaki na pete mama mobali oyo ayo alingi abomisa yo pasi na yo nzambe amonaki te okozwa bomengo na maboko ya papa sanza te mbongo ezali na maboko ya mobali oyo azali na bamoyen mpo abikisa yo asunga yo mama kasi le sanza mpe azalaki na mbongo nazalaki kaka na bomengo yango te bongo biloko soki oyo molimo elobaki kendaka otika na eglize babilamba na nga babiju bati sanza kaka moto asombelaki nga yango te bongo lelo soki azwi mbongo wana apesanga liso nanga na memi ye na nzela malamu wana ya solo mama wana makambo wana mpenza soki mpona mobali ese mobali oyo mpenza ndenge aza wana mwasi pena mopanzi basalaki ezali ngai na mbula naye bongo mwasi lokola ngai natika mobali na ngai oyo toza na ye amona mokenaki lozwa mobali ya tata mobimba bo soki oyo akoko ozala koko na ngai mama nzambe wa mokubi alobi ete mpona nini bino bato ya mokili bolingaka kaka ye asalelaka bino bolingaka kosala volonté na ye te atuni boye Sainte Maria oyo abotaka Yezu Yosefu bazalaka na ye age moko nzambe wa mokubi atuni lisusu soki Abraham na Sara bazalaki age moko na yango mama liloba ya nzambe ezalaka na discussion te ezalaka na tembe te nayaki mpona kopesa yo liloba oyo euti epai ya nzambe na mokubi mama soki ondimi yango malamu soki mpe okondima yango te malamu kasi ngai nakei bon mama nalobi mama ta yo ndoto na ngai nalotaki kaka ezali ye na fission papa namonaki kaka mama oyo na fission olota nani mama nalotaki yo mama ezali bamessage eutaka epai ya nzambe ndenge eyaki epai na ngai ndenge ekendeki epai na ye olobi malamu bamarina banani wana bamarina bajoseph menga na nzambe ngakomo nanga mabele komo nanga na joseph na marie te mama likambo te makomi kaka ekokisama maloba oza koloba ezali oza koloba na ngai te kasi oza koloba yo na nzambe na yo mokubi na yango ngai nakei kasi na nkombo ya nzambe na mokubi maso makoleka kasi liloba na ngai ekoleka te mpona mpenza yesu alimbisa bato kanwa eyaka te kene natikeli ya mwa felango oyo mpo ayiba budingo na ngai mama omela papa kamata mbongo nokeli nango nga na kosala nango nini mama nga na posa kamata mbongo na yo okeli nango otikeli yango nani loba kutu bakabela ngo bato ya balabala bato kanwa ye
Maman. En tout cas, on m'a dit que ma caméra n'a pas lu dans l'église au bandé. Chérie, ça va, hein? Papa, les Cameroun. Maman, vous avez pas fait un mariage. Boni papa, yo sulu kumana makambo bien. To sulu ni mkona mama soto na bila na lingite na boy. Tumba na hayo kutuboni kulikana ba problem papa. Izadi foti na ngai te mama mutima. Nika muni kuchanga kakana mutima mwana lia tena komina kolera malamu tilika munini papa. Mama mshanda lubi na ngai mona luti na ndoto wa. Ana bana wewe loko ni papa. Kusutira mbuna naona yangai kukani boni papa. Ngana hamo tana yo. Mama bapekisa mutima te mama. Ho pekisa ndoto kati mutima te. Konfanda te kulikana ba problem te. So mbana hayo kutoka loba nini? Konfanda te papa lika munini. Na kuluba na ye. Wala bana wewe loko nini? Moyo shambo yo amulembelela. Kasikiri kulembelela soke sika ni kulembelela. Ko yako lembela nyana ndaku nanga. Makano aye mama na selina mfananga na ngai usadi kumona ngai yawa. Mungu so usala mbongo ngana sa mbaye ngana sala mbongo te. Mama na kubungisa yo. Na sana ngoposa te. Umo msanga yo nzambe. Nengenza masala ngabo na bongati. Ulo sadi wana na bameti ba dollar nosu na tina wanzu. Na sana posa na ngote papa. Wakutela mama onano terite. Hape ko mukoya to kutela bini. Mama nano terite. Na kutelisa yo. Na sana posa na ngote nengenza masala ngabo bali ngapa lingila ngandenge. Mama na kusumbila biloko nyonso yo. Papa tika nga makelele motema nangeza malamu tika nga tranquille. Na za kuluba na yo mama. Pona suki wana nyonso. Mama na kutia ngutu munyi. Ma biloko esala ka tebu sa kusala boy. Tu munyi. Mama na selina nzala. Kadi usana fufu te. Sa kutia babioka nsusu yo. Nzala ngoyo olia kalibusoa. Mama usadi mashina ngai. Soki na upeso biloko pona mawanza na amo sina yote ngola likamwana mutema nayo. Pona mawanza mendera wiko primero biloko kulia teme na za mwasina yote. Bangona tinde ngai mama. Sambi te. Nzamba tinde pana ngapona tinde mama musadi tepo kubali na zala malali yolo kola sa mazoe. Mama kulanda wewe sambi alubi. Ako sayo mama usada regrete ambam. Papa soko lobina kutika mama utika mpana ni. Lobina ko peso na mawanza mbele yoko tia ngaba commentaire te. Merci. Naomba biloko ngolia neko chake ko kola batu na biloko. Ngola mama. Ngola. Ngoya ngai mama. Ndio hivi fofona sina sisi kala. Ai bilo ba suso yo. Kasi ya be malembe te ulia lokola mutalala nzala soki mikolo bonye mutambongo.
Oui, entrez. Ben, on a dit temps. Sala ndo lio kende, sala ba discours ya kusala wate. Yemu to kama batu nanda ko. Buni ko mabele. Nini boy? Iyo bete bata boy ba ko memaka sa. Lokwa ya zate ko luka makao. Kama masangwa nini? Mabele. Bazo msabo kilo mangala makasi boy. Okanga bokilo na hote. Nina ngo boy. Bokilo? Bokilo nani? Amale ngama kama bosala ngana na biteto. Yo boso ba nazo sabo kilo. Bokilo na yo. Amale ngala ko supporter ba biloka ningo tata yo moko prima. Yo menga na église ngoko de bomangai. Ngala bana na osambele singa na sambele ko menga na église na bino. Okono menga de bobo manga. Bona so amale ngala ko ninga biloka ningo na Nzambe. Oyambi bokilo nozo lambela ye. Ale ndiango no moni mabe. Yo zako ninga kana kata ndako boza ka yo ngosina mobile. Famille mobile ya wate. Mamali kata mo mama santo ayalo banini mobile onde mobile nzama pesi ngai ngana boya mobile ngasa to banina passe ata yo mo mamale ngabi loka ninga na kusi porte ngala ngana so ndi matena bi etata tikana biloko tikana nalobi yo okenangi na ndako Nzambe wana okenai ko sambela to okenai ko lukalika biso bana to kota na ndako Nzambe na mikoni yo kabisa okenai ko bala kuna kati usadi kulubani usadi nani yo telema papa telema mama usadi nani yo yivinga ide me magano ai shambu iwa mulembelela na saida falanga na ngai mama ni mo ka bomisa so mbele ngai ko te ka kamni bo ni bo sanga o menga ndo ka sema ndo ko bomanga mama le kata telema azamo si abato Pona nini bilo ko yo saka banda kwa Nzambe so sedi muntu te ngai telema kaka wana na sedi muntu te yo zali moto sio ale bembe na naka Nzambe poni yo ko kimbakate kwa ibembe lubaka kuna na ibembe lubiyo telema okende wana mona meso telema ja mina ndo za kusagana ngani sina senda ndangu tenga bembe penza mema na senda ndangu te yo za mutu bima kaka bima kende kuflo na kuluba na mama mshantu ngai bena okobe pa mama sa mandimi yangote boko mo ko saka ba makamna bandaka Nzambe ni mateni mama le bayaki na mama musantu lelo ye ko songa mala mi balete ni mate pa yo ni mama musantu ye ko sala mbalete poni na saka mbali ya mula yo tamoto nenga ko tamala ko ba ko benda ka enda soki brouette bati biloko aki wishinga yo kenda to mona mama mshantu amona yo merci ngabe na mubala ndengo nenza madera sala kinga sala nga mubala ndengo ngana tiko mbala nga mwana mketo kokani ngana ko bamba kata mu bandenge wala mumane kile kile sala nga ngande kama tafungula kama so ya yo kama ta zoni wewe sadia ngaida tangna yaragi yo saudara ngaindo bala numana kata mu kumi na ashwana na bota abara kese bali wala sama kamala kabwa ngana uzila ka sasa ya bodo bila kama mali ngana ndima kitu babiloko ya boye boko mela ngana vina ngai ngana kime iko sambira pona bongo sema kama ngai oui entrez tovanda kuno tena ye mpona kofanda te ozoleka na mabele soki nga na ye awa ezali mpona buzoba te mpo soki nayaki awa mokolo wana natatuka nwai ezalaki mpe mpona buzoba te ezali ngai te moto nakoki kotambola boye ngai nalandaka bato na bandako te ngai nde bato bayaka koluka ngai ndenge bino moko boyaki koluka ngai kasi soki Nzambe wa mokubi atindi message epai na ngai esengeli te nasalela yango mpona nini kolinga kotosa Nzambe wa mokubi te ngai oyo nazali awa eske nani azali mosantu lokola ngai oyo azangi lisumu na mokili lokola ngai azali nazuba message ya ndenge na ndenge ngai oyo mpo tolingaka kokumisa te moto ya liboso batindi bamessage eza yo te banzela ezobuka na baérosion ezosalama message wana ngai nazwa yango kala eza makambo nayeba kala nga nayebi ngai te bakonzi oyo bozomona oyo mpo balingaka koya na moi te epai na nga bayaka na butu sécheresse ekoti mboka nayeba yango kala
makambo nyonso komama na kaye na ngai batremblement de terre bainondation nyonso ozosalama na bamboka nyonso bainondation nyonso nayebi yango bande bandeli nango avant yango esalema nzambe na mokubi asi asalanga barévélation démocratie oyo bozobundana nango awa ngai nayeba yango kala te ekobandela boye ekokende kosuka boye tala ndenge bato bazotelengana mpo na démocratie nyonso ezoleka boye mpo na esila il faut bato nyonso baya kondimela awe epai na ngai bamona ngai nde nyonso esili nde bakoyeba esika nini tokosukisa démocratie oyo kasi ngai batindi ngai message epai na yo ozotia temela nzambe na mokubi olingi kotika libala te olingi ofanda kaka na papa sanza eske oyebi eloko nini nzambe abongisi mpo na papa sanza oyo okangami na ye mama tosololaki bienga nalobaki nazela kaka ye soki aye bongo tobongisa makambo nyonso toponga mpe nakende bongo nakokende na kotika na nsima ndako kaka yango moko kutu lelo nde nayelewa na butu boye naza kolotaka bandoto mabe nalali kutu bien te nangai kutu naya kuna kaka na ndenge oyo kokutanga mpona osalele mikanda moto moko aza kokende matadi oloti bien te oloti bien te me ye soki oloti bien te lelo me ngai moto nazokutana na nzambe na mokubi mikolo nyonso na ngonga nyonso soki otali kanda oyo aza nango yebake nzambe na mokubi soki asiliki motu moko akoki kopekisa ye soki moke te vi na yo nyonso ezali na maboko ya tatuka nwai nzambe na mokubi asa abongiseli yo pesanga 24 nabongisaka biloko moke oyo ezali nanga mpe so na biloko awa te lokola mobali na yo aye awa te nano azongi na rishasa te moma yango oyo mpo na kolongola biloko na yo nyonso na ndako oyo okende kokota libala epai atatuka nwai nazongeli lisusu ete na kombo ya nzambe wa mokubi manso makoleka kasi liloba na ngai ekoleka te Ma soeur. Oui. Ma chérie. Yo. Non, le ça mais nazela makambo ebele koyebisa yo. Le moment viendra. Ma soeur. Likamwi. Ni biloko aussi makambo. Hein? Mais bon, ma soeur. Frère. Namoni bosolo na bino. Problème est relater compte rendu voyage ndenge leki. Ngala kimina mongo pas client na auto de donner bloc. Na pese compte rendu. Na zoka sikoyo. Frère, na lamba nini? On se préparer à disposer au lien. Ça va. Bon. À tout à l'heure. Ma soeur, biloko boye nini? Problème ezate kolo akumisa mako nzambe amukubi abateli biso kokende na biso na kozonga na biso en tout cas il faut tokumisa makasi tokei bien tokomi bien tozongi mpe bien mais malgré voyage nzela mabulu nzela pese baby mais tokomai quand même bien ma soeur nayebi bisi yo ate nzambe ayebi kosala bikamwisi yango wana lokola otikalaka na kanisa otikala kosilisa banevene na yo bien carême nyonso esilaki nango na ndenge ya bien mpo biso mpe tokende kuna esilaki na ndenge ya bien donc kuna yo tikala komona révélation ta nayebi te mosu eyaki nango nga nayebi nango te ate biso kuna moye te ngai révélation frère révélation donc révélation na révélation donc mobembo na biso ezalaki kaka bien tokei
frère aza kokende kosala mosala nde malamu ntango tanto nake kotika ye tanto tozongi ekomi kaka na moment oyo ya suki oyo mpo tozali kaka na kati ya mabondeli kolere nyonso kaka mabondeli bon mwa poka boye kobima nazali kosunga ye kaka bien eloko mpenza oyo olobaki wana ezalaki nete révélation kaka eyelaki yo nzambe akitisi mpenza molimo epai no mpo nga na accompagne nani frère na voyage ezalaki vraiment ate se nayebi ndenge nakokomisa yo te wana ezalaki donc likambo mpenza ya nzambe ser oyo nde bikamuseli nzambe asaleli nga oyebiki nzambe soko alaki yo eloko tia kaka elikaki okozwa ser na ngai ndenge nazwi yanga boye nazosepela mpenza nayebi te lelo mama mosantu akoyoka makambo oyo nayebi ndenge nini akosepela te ma sœur oyebiki nazwi mosungi nasungi na voyage kaka maseri nazwi mosungi na ngai nazwi oyo ya ngai moko maser ipo kanzapenga na place wana mais sikoyo na okaniso nde na mabondeli maser na okaniso nde na mabondeli ipo kanzapenga seigneur pa bongisela ngapi makambo na ngai ezala mata oh maser o seigneur asa bongisaki nyonso oyo omoni yango mabe zela na oyo ya bombeli oyo mpo na yo eza mingi nano omoni yango te epa na biso nzambe mokubi asakanaka te maser nayebi so lere tokei mataki tokomi kaka mikolo ya suki oyo donc frère asa silisi bajeune na ye makambo nyonso tosili tozongi kaka boye na après midi na avandisi kaka frère totika badossier kuna nalali kaka napemi nalaseka neti kopema boye na kiti mwa pongi neti elingi yela nayoki kaka mwa lulaka moko boye ezoyemba ya kitoko nayoki kaka bazolamusa ngai mama nking lamuka nazolamuka mosungi noye wana basenga nasa neti kososimuka bongabi nazolota nazoyoka mpenza lolaka mpenza ezoyebisa ngai zoka ndi molimo ezoyebisa ngai makambo ma sœur nayoka kaka boye lamuka mosungi noyamo natelemaka boye nafungoli miso ye wana azoya nayebi so masiri eza likamwisi te izo zosala kuba ndi nzambe amokubi aza monene nayebisi yo mama ye wana azoya koya azoya wana na bomoto mpenza boye kaka ye moko donc toyambani wana alobi na nga bo toki osala sieste kaka lero wana napo mosiko eloko nzambe atindeli ngai ya ngai moko bo nzambe apesi ngai maseur nakoboya parce que nazelaki moma yango bandakala maseur nazeli yango mpe mingi moye te po nolingi monzela yebisaki ngaki yo oumela mpenza soki basimu patience eza eloko mo il faut kozala na kondima mpe il faut kozala na patience maseur frère aye ye moko na maboko na ngai asambelaka te antuka litatu yesu asaleli yo na motu mpe asambelaka wana libala kitoko te maseur nayebi te ti sikoyo ezokamwisanga frère sanza azoka nde azalaka yesu akumama me aza mobali frère nani frère sanza te bongo mosungi nga nayebi siko kanisi mosungi mosusu na frère sanza mpo nayebi so avant toya awa na bapoko wana omona alobi na ngai tobima ntango matamo oyo mpenza bapigeon nini wana kasi mosusu te nayebi so maser bongo na bapoko wana tozokita kote kuna ya port wana matamo oyo mbelesi ekota na babize leri nyonso kaka boye lokola bamindele na matadi wana okanisa likambo mosusu bato nyonso bazotala biso kaka boye moye te maser nayebi soki patience eza eloko monene mpenza na kati ya vie ndenge na patiente mpenza kaka molimo ezali kopema kaka lere nyonso okozwa ya yo moko okozwa nauti kozwa ya ngai moko maser likambo te namoni moye mpenza omelisa te nakenda koyebisa mama mosantu mpo na makambo nyonso nauti kozwa na mapamboli nzambe apamboli ngai nzambe amokubi vraiment apamboli ngai nake kozongisa siko matondo epai ya mama mosantu bon soki frère aye bongo alanda nga kuna nga lisusu poste lisusu kaka nga na kati ya likambo yango parce bongo omoni yango mabe okoki koyebisa ye kaka alanda ngai naki kuna mpo tozongisa matondo epai ya mama mosana natikisaki na ngai awa te mosantu wa kisasa wa ndeko maser saki nanga mama te bayebisanga na epa na yo mama okoka kolukila nga ta nini moko boye mama mpo ebatelaka ngai nazosouffrir mere na butu pa moye nazokoka kolala te na zao soki nameki kolala mwa moke
na kangi mama nazomona badiabolo mike bele mama kokolanda ukangi na kangi mususu na zikuli kingu na bamna mabele adendi muna lera kokima bazokolanga na kulanda bangu na kangi ata mibare na sangis na bamna mabele mere bazabulu muko elastique ya mike bele baza kolanga kaka mere nazo comprendre nazo kolala te asona kangi mismo mke na muna baye funa funga mismo nazo kolala te mere vraiment to opianga tele ko moko boye o ko simba nga mere pona kwa kozwa mo pongo mke nazo kozwa pongo te vraiment papa nalioki makambo lobi kasi awa likambo liboso nzambe na mokobe apesaka nzete te lititi te ezali nguya na ye moko moto esalisa nzambe na mokobe atuni yo soki omelaka bangi non nzambe na mokobe atuni soki omelaka bangi yango na nazoloba noa na c'est-à-dire namelaka yango me milinga na bwakaka natiaka yango na libumu te na mekaka na nga kaka na mwana koko mwa quantité bele me milinga na bwakaka na libanda na melaka na libumu te nzambe na mokobe atuni lisusu soki omelaka masanga mingi masanga basombelaka ngai so basombeli nga me nazosuba mingi so nameli yango kasi soki omeli masanga okosuba mingi omona tata mosusu ndenge nazobake nazozwa pongi te navandi na mbeti naza kokanisa ndenge ya kolalila omona naza soki naza distrait naza konini na mbetu kaka naza konini ndenge wana ebele za kosuba na mbetu na mbetu mbetu vraiment yo zongi frère zela na ngai na kuloa bon petit tala lopango oyo ezali ya koteka te soki oza commissionnaire na lopango oyo te tosalaka attention tenga na problème tia boye kozalaka mpe bacommissionnaire ya basi bino tenalobi likambo badiabolo te aza mwasi libala oyo avandi wana leka boye namoni osusu otelema na kuwe wana kende mosika namoni osusu na kuwe wana te kende mosika kasi tosolaa ngai naleki na ngai te sonzo mpona nokomi boye bo familial bosolola toyambana ogalaka makasini makambo asalaka mpenza mosusu natali bayene esili ngai ko indisposaka vraiment bafa bokeleki ok mpona voyage nayebika mingi voyage ezalaki mpo ozongino bien séjour makambo opendelaki tikoloba boye okoki ye bongoza pasi yawoko makambo nyonso ndenge nyonso olakisai nakei makambo nyonso oyo esali ngai na pratike toresi solwana yatika naza lisingo mokoofresandako misiko mobali nayo bon oyebi onga mpe nasali awa nga mpe na réussir te bon oyokendeki mama toyokanaki nini wana nga mpe paa natikalaki mama naningisi awa nakopesa ye mobali nini oyebi tatukanwa tatukanwa yebe na age ne kaka wakolela kaka mwasi nanga kufa nalingi kaka yokowayikolokele tatukanwa mwasi mosusu te eza na mbongo ebele te mama tatukanwa aza na mbongo ebele ya kosalisa ye mingi mobali oyo omonaki awana oyebi tatukanwa apesi biso mbongo yesolo te ateki lopango na ye moko boye kaka ko alobi mbongo nango efanda kaka oyebi ndenge ezalaka so mokonzi bazwi abati esika na esika bapesaki bafrais d'installation bon atikeli biso siku awa soki mabe ya ndimi kaka kokende na ndako na ye wana biso tozwi ndambotosala bango boye tikaka bango bazalaka na bachance baninga babala te oyebi condition napesi ye banda na matadi nayebisi yo ngai kaka mariage pete na mosapi mama tosali mariage moya koboyela lisusu ekozala te wana mpe tendesila na esika oyo kasi mpo bato nyonso balobaka kundiki nini ye mama mosantu leki na ye nani mama nkengi abalaka te kado oyo eboyela ne bakoyoka te yo bali oyebi kena bamosusu bakima bakoya oyebi yaya mpona baconvaincre frère sanza ezalaki likambo ebo mwasi na esika oyo eboye kozonga nayebisi ye makambo
natandele nyonso na mesa natiki ye kuna kao nandimi pete na okute na ndako akufi te mais wana mpenza soko abela cardiaque na azomona na kalingaki mobali yango mingi nayebi soki le kaka ayoki kombo kaka donc avandi kaka malembe namoni neti kaka gastrite ebandi kasi ebanda ye ayozalaki mobali soki obelabela bagastrite donc ezalaka ya biso donc ebelaka bango azala malamu stratégie eza mingi ya kozela mabala eloko mosusu atikali euti il faut nasala nyonso lisusu ngai il faut nasala nyonso mwana mwasi wana bana nzambe mama ye mpe ifa yeba ndenge diplomatie nini ya kojoue te bedini te bedini akobala ezomona tata moko azoya lisusu awa tata wana aza motu ayaka motu oyoayaka aza mokonzi moko boye sika mama sika bien soki azwi wana yakozala bien wana bato bakanyi monoko yaya oyebi sikoyo eloko oyo opesaki nga wana ntango tokei mbala liboso nalambi na tie kabi yaya alobaki na ngai nasala mbala misato nabi kasi nakudouble dose nzo bandeko otisi ko seleri na natiaki 6 fois ya solo wana ka seleri onapesaki wana soki matiti wana ati titi wana kaka esili boyo kanisili matama na ngai soki etikaka bilemo mama nkoro mpe zwango kala mama nanakeyokelo mama mpe so ata bizoyango yaye makambo kasika bamindeli dimi mpe mati banda lelo mpe dimi mati mama kaka le bato bayoka sango yo bali dimi mpe automatisi 20%. kasi kaka ndenge wana 20% mama oso banda koyebisa bango bato nyonso bazoyebisa bango te nazala kozela nde résultat te oyo kozonga boye nayeba kuna elekakawana kaka banda lenaye makambo nyonso esimbi 20% kaka c'est oui mukanda naye komake mukanda semiki funa lobango na misu na yo nini lisusu tata oyo ayaka tout le temps na 23h30 wana ya monene wana non il faut yeba ngo bien pourquoi yeba mosusu ayaka na 18h et puis ye na 23h30 mobali mosusu azalaki akobwakelaka ima ya simba kai yo ozokosimba ye partout ye mpe kuna alai lokola moto aza na epai na ye namona ye lisusu awa te soki priere 18h mokonzi monene na mboko bongo ye ate ndenge mona nzambe na 18h te fois ya na 23h te mpona ozosala nani nzambe boye tolandaka bango kuna balobaka nini kuna balobaka makambo pambapamba soki baya na 23h kanisa sikoyo mokonzi alobi na télévision alobi makambo aletongo nango bato bamoni ye aye kotelema ekozala ndenge nini yango na bayaka na butu est ce que nzambe oyokalaka lisoni nzambe oyokalaka lisoni te alors meme na 9h meme na midi misala eleki mingi semeki yango wana ayaka balere wana yokanisi nini semeki ata yo moko mwasi ya libala alali 23h30 pipipipi yo ye eza mosala ya nzambe soki nzambe aye kozwa ngai nakufa na lere wana nakokufa te nga nakotosa nzambe na ngai nakotosa yo koleka nzambe na mokubi te nzambe na bino wana sava totala botanga mpe Matthieu 24 botanga kango mpe bien abonguna natangaka mokanda nzambe te semeki oyi ya salobinamukeli ngai zuwa nde sinazosala mosala awa nakendeke pa mosusu mais j'ai droit makoko dérange na lere wana te semeki lokola mpe osolobaki toluka kaka place ya kokende kosambela malamu kaka mbongo wana kosambela awa 18h totia kaka makambo yango kote mosusu parce que yayo mpe osolekisi semeki même oke kote mosusu moi je donne l'horaire et puis jour moko ou bien heure moko bien déterminé makambo kende pa mosusu oboyaka n'importe quelle heure ça je ne peux pas accepter mama tali nanga nanu soki tokosolola mwana mbali azalaki wana loba naya kota nanu makambo azoloba nanga nazokomprendre yango mpenza bien te aya lisusu awa nazali kosala misala mpo nazosala boko mais awumela te naza na si awumela te aza lisusu te aza te otangi bakote balobaki nanga na jardin wana aza te bongakoa yo oza na adresse na ye ene taye koluka nga na koluka ndenge boni akendaki kala bakotuna yo sosere bolingo akendaki kala
J'espère que vous serez. À relater comment ces jours à voyager avec la matadi. Allez, c'est mon camus. Mais là, il quitté pour finir dans mon égato, qui n'est pas mon santo. Dans mon égato, moi, si moi, je vais aller à mon santo. Mais il fut un moment, nous avons constaté que l'amour n'a pas été makasi. Nous avons une révélation Seigneur. Nous avons ça pour matin. Nous avons Seigneur abina ke yimba ko molongo na ngai, molongo na ngai. Ya libela to kabanga tiliwa en tout cas ma sœur m'a bilé côté là faut comprendre ngai kaka. Ngara za kuna tengana lo bini. Na lo bi contraire. Asi. Elo ngala ngai na tuna ndipo na mkamandako. Webi ndako to bandi biso mbale na pasi. O tindira ngambongo sona zaki mwasi mabembe kutaki ata misalati. Nangana tunaonde bolisukoli kamanda kutokusuka ndenge nilipoyo 10 na mwasi mususu ndako yo lokola sombango na mbongo magie na kolinga teke na vanda kaka tokoteka yango tokaboli mbongo yo juye yonga na suyanga mutanta ju parne asale eloko ya lingi na lingi subi sipona benda mona bali suku tika sula histoire ndako te poeza mbongo ya satana wala sombela kyango ngala ndika mungana ngai na yebo j'espère yemo pa expliquer yo le bo wanda oui entre mwana nanga bandiko. Mosasi. Bonjour papa. Bonjour. Tiens. Bonjour. Bana na. Ukienda wapi papa? Hata kutukusilika mwana na te. Mosasi. Papa. Pardon. Banda ku. Fernanda likamoko sipesingate. Mosasi, permettez-moi. Ngaza papa na yo. Ngamto na bokolu yo. Na jomo na mokena coach de classe au colis. Mais en âme et conscience, je continue. En âme et conscience, mais na comme au sambe la comme on dit. Na côté en tout cas au limbisangai. Limbisanga mwana, pardon. Maman pas au sambe. Papa na kuma kusambe la nga papa. Église mona papa. Tu sambe la isika mungu. Sikoli kambango nini? Mwana akili kamuko namoni zo sipesangate vraiment. Utaki nani wapi? Akina quartier na petit tour. Tali petit zoro sikuwa na lekina no paranza kaka. Ndenge problème ngo sipesa ngate na ukaka na lekipawa. Kasi to solo la kaka to zana problème ngo sipesa. L'inceste la famille to solo kaka. To solo kana upasengi bolimbi silimbi sai kaka mama to papa to zana mukila masumu. Biso zaka basumuko lokola sengi bolimbi silimbi sai kaka imtaboko liyo mpena kanchi lokola zonge wa yeka tovanda libela lokola ngana usuli makamu ndenge ni kukende tozala kaka na besika moko pona motema ngeza ka tranquille lokola na mona ka biti mwana nga ebali kama mweza ni mama kamna ina lubeza kaki ndenge donc na wakati kasi lo baka gate yo pour ça ka sukulu Sala, me cola y me la primise e pensa kambuya. Primis nangaya mo fude kukinangayo. Na primise sala mo sala. Oyangay sa ikot sa primise. Se que leamos a la na primise
Banzela wana laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Na bondeli yo na fukami ye. Laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Gome il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala.